Kasi likamboyo mami salinga pasi likamboyo lisusu mwana mama. Ngaye yo mama nzoka ndena kongwa wa makambo echange mama. Nini lisusu echange? Biso watangu tuzoka kupi tuzoka kusepela nde tuzoka kubenga libenge koche libengi. Siko iba yobula kishana moleli ndaki baluba bazosepela na mbushi mai. Baluba baza kusepela imbenge koche na mbushi mai. Bisa pele moleli tuzoka kutala kaka tuyoka baluba nyosho kaka. Chibenga. Banda na nzamba ya Kinshasa, Brazzaville, pe ya monde entier, tozali ya kopambola mae. Yoka! Après sortie officielle, ya album Sans toi, ya sœur Moyembi Kati Nankolo, ya sœur Marissa Kinanga. Ouais, que ezali déjà sur le marché. Bipai wapi, okozwa 10 titres mobimba. Na banzembo ya malonga, lokola, sembola loboko, libala, pona bino ba marié, Salvador, pe misusu. Bipai wapi soki olingi kokumisa nzambe na ndenge ya solo okoyoka banzembo oyo ezali na kati ya album oyo pe okopambolama na bamomo na bino ya louange ya adoration pe na bamariage album kaka moko oyo ezali rekomande yango oyo album Sans toi ya sœur Marissa Kinanga. Olingi kokota na kati ya profondeur to pe na mozindo na bamomo na bino ya prière tala banzembo ya koyoka yango oyo ezali na kati ya album Sans toi moko te na terrain po ezali kobeta na ndenge ya defwa te pe bana na nzambe bazali kosepela na yango makasi yoka lokola eloko oyo. Olingi kozwa album Sans toi ya la sœur Marissa Kinanga okokuta yango na ba plateforme nyonso ya téléchargement sur internet to pe okoti kaka na chaîne YouTube Marissa Kinanga TV ofini kaka doko okomona album oyo mobimba elongo na ba clip na yango pe okopambolama kala mingi te okozwa exclusivité nango awa na Kinshasa boete. Merci bande konanga bazali bana mboka nyonso bambote ya trop ngaye papa Pongo yeyo na les amis de Ricky Mwamba naza chef de répétition mais artiste atambola na minduki na ye atika minduki misu na palente c'est que lisolo onga na ngoka ya pasteur. Merci banda kunyoso yo bazali banda mboka yukanga papa Pongo na zakuluba ne yo mame mukola mususu yaya pasteur na zakute bandimine yene ka English. Pasteur du vient ça mi pepe ndangine ndenge esa de banyama ndangine ndenge esa de mbonge ndangine ndenge moyitu kima ijalite tata yebu tombe pasteur be yebu benga kende kuteye na gombe lupango gombe se kula longo watina rompwe kukende pasteur be kya kuteye na jakle be sisi kuteye kushisa be sisi kaka kuteye babandiku ya kuzonga ya yaba komi na katikati lupango jaka bwaga mission sima modi bambwa mibale jaka bandaka mbangu te jaka bandi mbangu jaka tango bandi mbangu wane pasteur za uyeba te jaka zokimela nini yoka munoko pasteur ndanga za kuluba malube yo jaka kimane yo mbangu ndangu za wane ndena chelo olivansi kimane yo mbangu ne chelo olivansi kima asa kuyeba tende jaka zokima nini pasteur pa bandu kende ne yepe abandu kende ne yepe abuaka misu na sima bambwa basara kimi bale bakomi misatu pasteur bandaka mbangu te abandi ni mbangu pasteur pe mbangu mbangu jago pe mbangu miniti mukia pasteur le kaka jago te aleki jago tangu pasteur aleki jago jago buaka misu na sima bambwa bakomi pembeni bambwa ndangini ni bakomi pembeni pasteur leki ngali boso alobe kusimba te mwana mama tikangala tangela pasteur mabunga sika zalaki wana bandi kutangira pastor mabunga niyo kaka na shima pastor bandi kuganga pasha yo neglige olubaki nini tata
ezala mipepa ndenge na ndenge, ezala banyama ndenge na ndenge, ezala bambonge ndenge na ndenge. Moye tokima ezali te sikoyo ndenge nini yo zakima liboso tika ngala se na sima yaka réponse à pasta ya jaka ebemba mama na ya jaka tangala tanga ikomba banyama yo kakingala tanga ikomba bambwa te kasuvanda wana baluka moye kuswayo oluka moye kuva ya kuvanda de sutu ka boye bache publicité. Merci minga kulobe ezali me tuzuwelela kaka ta. Merci mama, merci. ADG Riki Muamba pile d'or mwana mubala pembe mwana mubala ya mata kilo buka kilo mama tilelo batikala kubongisa ngote mwana mama aza kusunga bata aza kutala te tata wane sika zali nzamba pambole tala kaka muto ye evangeliste walo mukenzi asimba yena liboko pambole luba papa yo misala na ye nyose bandu kende kaka liboso tilelo yo posunga kaka bana konga tika kaka bango te nzamba pambole umere ne avande ne. Merci mama. Bana ya poto bino tuyebi kusheka pana bino ezalaka médicament lisolu na za kubetela bino bana ya poto uyebi bisha wana kishasha kuloba français elonge pa ya batu komi pa banyama yaya na betela yo lisolo mama journaliste uyebi na za kwende kutela mwasi nanga utaki kubuta kukenda za kukenda komi tina kalisho 1 uyebi kalisho 1 na komi na kalisho 1 na mona taba ya mubali asa kolinga taba ya mwasi na français na yo ka taba mubali ya telemi fanya ya mwasi lobi deme ya mubala siliki pourquoi deme shoto zuludui yaya kaka lelo yaya na yebisa yo uyebi pichu mwanja ayiba njembu na ngati ayiba ngoti pe ake kuyemba ndenge nga na yemba kite njembu yo na yemba ka opakoli choko nelongi na makole pesi yo mwatenti ya solo za muchoko na mokili tumoni yo upakoli choko nelongi na makole pesi yo mwatenti ya solo za muchoko na mokili tumoni yo kaseza na moto moko abuta mapembe akokufa pepembe ezeriki eriki nde mundele lelele eriki nde mundele lele afiniko tinti njinji shoki mbongo ya migudi na zongisha na wanga nito nzambe amulolo dansima sala nyoso yo zongela mwana ya bato alleluya allelu motema pembe azali champion solo toko banga te mobondo Shakina mobondo Sabina et tout le monde sai ba mama peo na pe na pe feya balule on dit premier gaou n'est pas gaou tokobina chobele chuba oya limbisanga mashantale limbisanga sizolande woi katala ishokobina kite mama ashokobina kite esha ondi kwa kovaka titi mamu kusha titi mam na yebi bana poto koto buja bushepeli kasi likamboyo mama salinga pasi likamboyo lisusu mwana mama ngayo yo mama nzoka ndena kongwa wa makambo eshanza mama nini shushe shanja biso watangu tuzoka kupi tuzokusepela nde tuzokubenga libenge koche libengi siko iba yokula kishana moleli ndangi baluba bazosepela na mbushi mai baluba baza kusepela ingwenge koche na mbushi mai biso pene moleli tuzokutala kaka tuyoka baluba nyosho kaka chibenga Et voilà, fidèle internaute, bandeko balandi ya télé Kinshasa, awa babi tozaka na sengo makasi. Ya koyeba ke bozalaka ebele pona kolanda chaîne na bino o babezo cartonner mikolo donc babi masolo nyonso ya bien et fandi na télé Kinshasa donc so lingo zo information ils ont concerné République démocratique du Congo, actualité culturelle, politique, pourquoi pas société. Nyonso rozonga awa na télé Kinshasa po balobi makambo ya bien ndenge et makambo ya bien ezali kopesa ma awa bandeko balandi de partout mingi bana poto balobi bambote na bino de partout bosu occasion ya kolanda biso fidèle internaute lelo kaka ndenge tolobaka télé Kinshasa tosalelaka bino intégralité ya bamakambo nyonso ezoleka sur senga Christeville Untadi la nasali na sengo makasi ya kopresente bino journal ya mokolo ya lelo lelo nayambi nani nayambi banani tokobeta lisolo nini pe tokolobela nini balobi culture nde makambo donc mboka oyo ezengi culture
ezali eloko te kwa kaka ndenge balobaka sur ce toza na baartiste comédien ya mboka na biso République démocratique du Congo babi bango nde basalaka makambo kuna mpo bino bana poto bana mikili donc bosentir. Je profite pour cette occasion de saluer ma maman chérie Marie Vangou depuis France bambote ebele balobi bosabonner massivement na télé Kinshasa, vous ne serez jamais déçus. Sans plus tarder, je vais faire entrer mes invités poto bandaka lisolo ngo ya théâtre ndenge ezalaka kwa théâtre banda ndenge nini baza banani bazalaka nini eloko nini bayeko bakisela biso na monde ngo ya théâtre. Sans plus tarder, je vais les saluer poto kota na ben ya masolo pour comprendre de quoi tozali kolobela awa mbote mbote mama na ngai boni santé non santé za na ngolo nzambe tomoni oyo babaka mwa présentation esalaka mwa bien ke de na poto bokanga ya bino masolo boyebani botalamaka na ndenge adega mais mwa présentation mpo babitalaka télé Kinshasa nde makambo donc so oleki awa aseke quoi donc mwa présentation mpo bato baolanda bacomprendre quoi. Merci mama kombo na ngai ndako eza Freda ya scène on a joué nango eza Papa Pongo naza chef de répétition na les amis d'Eric Mwamba c'est que bozala décité ngai Papa Pongo ye bolukaka ndenge nini bango obetaka biloko mo ya palin kuna ya palin ya libanda ba obeta te c'est que tokoti makambango c'est que na minute déjà nyos eza prêt kombo na ngai yango wana ya ndako eza Freda ya scène Papa Pongo Mimi ndwani na boso oyo ka Papa Pongo ka ndenge ba uti oloba a se présenter comme ne Papa Pongo ka nde bo mona na gauche na ngam tazali na droite na ngape mutazali yepe apesa kombo na ye puis a se présenter pour to continuer kaka na cadre ya lisolo balobi mingi télé Kinshasa nde makambo basabona te barata bo s'abonner bozwa ba information ya kitoko intégralité sur culture société pourquoi pas politique ya République démocratique du Congo balobi mingi kaka awa na télé Kinshasa nde makambo efani. Je profite pour saluer Héritier Matota, balobi caméraman institutionnel libandi ya cher ya mongo bamote bele parce que papa na Christivi Ndoi ya Christivi Luntadila bébé tati Christivi te salue quand na lobaki ya pesa sali présentation pour ça là pour na rara moins visibilité ba yeba quoi pour ba habiter qui ça ne makamba na poto donc ekanga. Merci. Nga kombo na ngai artiste Yannick Digital. L'homme qui a cité diba na bébé na mama ye mosako vimba mabomo. Yeah. Ndeni suwa nga na comprendre kombo ngote? Artiste Yannick Digital. L'homme qui a cité diba na bébé na mama ye mosako vimba mabomo. Dabino mo comprendre babi sur ce on n'a pas on dit quoi sur ce on n'a pas à commenter quoi wana nde kombo na e wana nde origine na e donc c'est que makambo za derrière ba kombo wana donc ko découvrir ngo biso na bino ensemble to ba kombo ngo la kisi nini et pourquoi ce nom là kaka nde na lobaki tozana ba artiste comédien to lobela mingi o etali théâtre ya mboka na biso République démocratique du Congo babi bana poto ba masolo ya théâtre efanda nde awa babi numéro 1 ya ba théâtre donc na Afrique centrale donc to ande République démocratique du Congo to na théâtre ya kitoko makasi sans plus tarder kaka nde na lobaki to kota na lisolo na ben ya lisolo to ba tozo lobela nini to lobela mingi théâtre na biso théâtre ya République démocratique du Congo mo mbutu mo bulu yeke mo nini mais bino boza ba artiste d'ailleurs au sali bando bandi jam sala théâtre en carrière na yo ceux qui okoki ko sala bilan ya carrière na yo sali combien d'années na monde oyo et puis o évoluer ndenge nini tsoko matindo komi lelo. Merci pena maman, merci na question na yo to loba ngo mingi po bato balandaka biso baye bande to souffraka na art. So atali so ba dego abanati ko malelo so abongi koloba kisité po atebele mutawa biso ndetinga so na bipena na lande ma art na akende 12 ans na monde art donc 12 ans do mona ngaboui 12 ans na monde ya art so 12 ans na monde art ba difficulté c'est belé na l'équipe ba TV belé ba difficulté na ba TV na l'équipe zalaki ebele pena donc ebele ya ebele donc le quoi to linga musa na biso et puis na côté mo na mouvement mo boyi o komi pena boyi donc on senti pena na posa théâtre et silio mais comme si eza musala na yo lobby na yo lelo na yo ya ngwana yango to foxa kango si pende sa nini e simba pe e bandi ko simba ya kisité na mona a na beti pena 12 ans na mona a nga 12 ans na mona a
12 ans dans le monde au lobel biso ba difficulté on relever on pas tellement ba difficulté ezalara babi na musala nyonso malamu ezalara mambia mabepe ezalara 12 ans wana na monde okutana ba difficulté ndo uti koloba wana et puis ba avantage si il faudrait kolobela mambo malamu yo kutana na monde donc na ndenge poso kenela allure na yo donc bilan au côté positif ezandeni. Bien, merci. Toloba ngokaka bon nini pende belé pena ba déception to soaka pende belé na ba monde et pas ba leader na biso. Ba leader otokendaka okokende na mouvement peut-être ponga na pese exemple et pas ya président ya Obetingi Kikedi Zorobabel ya mama Chantique la Walongo wana père nanga wana pena na Israël pe kuna na mouvement na ye malgré tout soit qui ba chance ko leka trop te mais to zala ki wana olobi yango ya ba fina nga meno etala so musala te mona te takala ebande etala musala oui pena o bosser o pena fa aleka a bosser mena kilelo yo e compter sur musala te comment compter nini relation mutu aye okuta mais ba ofina ye bona yokuta bato wana liboso na bango liboso na ye ba ofina ye lokwa ndenge ya na travail ba wana ba na travail te lokwa ba wana ba nyokami ya yesi ka nyokami te ba bandozo nsekasi na travail na polo na travail na ye mais ceux qui te comprendre bien dans monde théâtre et comment on peut oser makambo babimiso ba propulser faut oser na relation mais so peut to lande li relation ne so bo makambo ba tsaka mutu oyo azamir na kosa likambo oyo azana na maîtrise dans quoi siko yo soki oye ozwi na otante ya kozala former le roi ba oyo ki okuta ba tiki o maman na parce moi te ke yango na peso sa ke théâtre e boite moi mususu excuse maman na kati yote mutu mususu pe akendaka na mouvement mususu na formation na déjà na oya kezwa kuna na oya zala na ngeseni ebalani watuna uti mouvement nini panani osali combien d'années boye olongwaki pona nini peut-être bakasanga te kolonga longwa kuna aibaki yango babenganaki ba réseau za kebele faut ce koloba na longwa pona boye yo c'est contredire na makambo yo mo utukoloba ponga na kende na côté nondo lobi ke en théâtre congolais et loko ebo mabino ezali relation oumeli mais bazo fina yo pona ozaki na relation te yo nga na lobi siko soto landeli wana ce qui veut dire que théâtre ezo kufa parce que mutaye na eka moi un mois mobwe azu temps ko za la former te loko azaki na relation ba propulser ba bimisi abimi yango ezo sala ke théâtre e kufa Wanya, wana pena lobi makambo oyo eza ya solo. Donc théâtre ekomotambola na relation. Et l'autre osenga na ba leader na biso mboka oyo. Ba leader na biso obokangi mboka, oboyokana. Eza lokanga te moza leader. Boye ba kovana bana.